dia, boa tarde, boa noite. Nous sommes dépendants de temps où aujourd'hui Bakou y a Rolanda émission de bino au besolinga mingi mikolo oyo les sons de la trompette. Émission wa puis toujours ya mbabasali na nzambe toujours partager le monde sujet et belé pour tous avoir connaissance na bango et sur na biso na marche na biso. Et lokola ngai ngumbu na bino na joue appel na bino ebelé otinenga lokai docteur Afonso lokola mosali na nzambe pour le docteur, na joué na deux titres né wana pour le temps bonné malamu na émission oyo yo na lukiye na kamaye on a bureau na ye pour te solo na ye à propos de sujet il a choisi pour na lelo et sujet a choisi pour na lelo ali coronavirus qui c'est na moda possible peu possibilité docteur Afonso boa tarde bonne santé et docteur et tout dans la santé docteur ils vont beaucoup le kiss Nangolo nzamba pesa babiso na très bien avant na kota makase pas docteur Afonso na pesi mote pas na Chaville réel na carte France et puis mote pas maison Grand Palais na carte France au bazar la émission au na nzela ya YouTube na biso docteur Afonso Lumanga TV docteur Afonso coronavirus na di oye eningisi mokile ningisi batu yo eningisi ote coronavirus parce ningisi ngate hello kumwe ko ningisi ngate tangi na zana Yesu na telema na Yesu Kristo bon ninga mangani bon ko fina kuna bazana Yesu eso dépend de celo ko nima po batebele ba msu bazana na Yesu mais bandimira Yesu Kristo balobi que Yesu est incapable ezala na ko ndima ezala na bawo bayaka na église ndenge tozali boto yaka na église mais za ba msu bayaka po msu na ba chérie msu na maman na ye na papa na ye mais andimira na ye Abraham soki lelo azaki papa na biso na bondimi po andimela ki Yesu Kristo nzambe na bomoi kondima yango nde mutu ezotalisa esu mibeko te docteur na connaissance na yo coronavirus source na moza na nini po bato ba youtube ba nyama o kubli otolek to ba blog ba chino ba liaka Donald Trump a dit que non dans laboratoire ba créer ko créer yango après ça il y a un laboratoire et il ko bima par erreur na Chine mais la connaissance nous va docteur pelo comme ça dans nzambe source na mpineza donc attends la Bible so attends la Bible a cause la chinois te bato belé na maladie oyo bazoni nga comprendre te maladie oyo eza maladie ya liboso te maladie oyo eza maladie ya liboso te ba épidémie ebimi ebele nde toza boto okoma soki na 8e épidémie si épidémie mosusu mpe euti kobima soki kawasaki soki nini oyo ezoboma bana mike bapote na nzoto donc eloko moko ya sika ezali te nkolo na biso Yesu Kristo asi aloba yango ke bokomona makambo ekosalama baépidémie ekoya ekozala nano suka te wana eza nano ebandeli elingi koloba ete soki lelo tolobi ke tona lobi ke o te euti pa ba chinois et deviaki na kati ya laboratoire na bango on eza nyonso ya kokosa eza lokuta ebongo oyo ebuti kobima so ya mibale do ebimi mpe kaka kuna nyon ebongo ba oyo ebima ba fièvre ya ba espagnol ebima makambo ebele ebima sida ebima ti lelo kala totika kolanda oke o euti epa ya banyama nde mutu bapesi biso yango te nzambe asalobaki yango mpo nzambe oyo eloko ye apurifie eloko ye alobiki ezali sembo eza na mutu moko ta kolobaka yo ezali mabe ndenge alakisaki na Pierre amoni na vision amoni saki ekiti likolo saki wana ekiti na banyama ya zamba nzambe ayebisa abi Pierre zwa nyama wana lia Pierre alobi te na kolia yango te mpo mibeko elobi na biso ke tolia te pe na kola na kotosa mibeko nzamba lobi oyo ngai na lobi ezali bule elingi koloba teke ezali ya mabe donc nyama eza na problème na mutu te oyo nzamba alobaki ngo mpona nyama te ba virus eza kobima po ezalaki volonté ya nzambe ndenge aloba ya ndenge mais nous les hommes biso bato oyo toza na kondima to comprendre déjà que kanda ya nzambe aza kobeta ba oyo bapesi ye mukongo. Donc, il y a croire que le virus est créé par Batou. Et virus est créé par Batou. Des gens qui ont créé la biloko nyonso.
ezali ye moko aimé Yahweh azali molimo azali invisible pe a créé biloko nyonso invisible pe visible. Donc en bref coronavirus eza kanda nzambe beta mokili tokoloba tout comme ezali kanda ya nzambe tout comme tokoloba ke ezali makambo oyo Yesu alobaka yango ezokokisa. Mais pourquoi ebeti mingi na Europe na Occident et Afrique eza pe épargné na nzela ya nzambe nde biso tozoloba ke coronavirus ezali kanda ya nzambe mais na nzela ya nga monganga na ntango nazoloba ke bato bapesi nzambe mokongo bato ebele bakonzi mingi na baizini na bango oyo basaleli biso mpo bamultiplie babiloko rapide soso oyo esengelaki bato balia yango na 21 ou 50 jours mais soso bakomi kolia yango na une semaine bamashini wana bamilinga wana bazokonsulte Satana mpo na nini basalela biso biloko ya rapide babongisela biso mokili na ndenge ya rapide na ndenge ya makanisi ya bomoto yango ndenge tozali sosi ya bamaladi oyo mpe bato bazomona nzambe azalaka ntango kaka yo pesi ye mokongo okomi kogumbamela ekeko ube moto songolo nzambe aza contre azotala monene ndenge asalaki moto ke moto akoma su kogumbamela ekeko. Dr. Fonso, pour tout me rappeler qu'on avance dans l'idée na biso. Alors, maladie oyo babiki na kuna ba PD ba zebele ba lesbienne ba immoralité sexuelle les belé na kati ya poto yo nzamba beti ba. Et ça moko ba raison c'est que Afrique elle est parler ton ndenge. Que non ndai so ya Afrique est parler. Nous ba les États-Unis plus de 70 000 morts. Afrique mon bel ensemble to ligue à 2 000 morts. Afrique a épargné té. Afrique a épargné té pour ba africain bazo kufa. Problème ya africain mingi balia basaka elike la bango pa ya nzambe yango ne nzambe azoyoka mawa mpona bana na ye baeuropéen bapesi nzambe mokongo mingi na nzela ya bascience oyo bakotisi baafricain balongoli nzambe oyo asala pema ya moto mpe baza kokumisa nzambe oyo aza na eloko moko te aza ekeko abongwanaka eloko te asalaka eloko moko te etumbu yango wana mais elingi oloba teke biso baafrikain toza épargné baafrikain mpe mingi oyo bazali bakomi basi na basi baza kobimana na bango na mibele ya mibale bazali aebele oyo baza kodesobéir na maloba ya nzambe ngana totanga na Deutéronome etanke munganga maladi nyonso ezali spirituelle désobéissance nyonso Deutéronome 28:15 ezoloba lobi ke oyo nyonso azotambola bien te aza na kati ya malédiction ya monde mutu ezali désobéissance ekomema maladi oyo ezali hémorroïde ekomema maladi ezali lépreux ekomema maladi oyo ezali kozanga kobota nyonso wana ezali désobéissance. Docteur ndenge balobi ke maladi nyonso eza esprit oloba yango mingi na tala baémission na ebele mpona na émission mingi lobi ke maladi nyonso eza na esprit abi docteur omonaka esprit hémorroïde plutôt yango obenganaka coronavirus eye esprit yango obengango te ndenge nini omonaka esprit hémorroïde si coronavirus eza na esprit na nsima pourquoi docteur si ce que les autres c'est de bien avec pour nous. Oh, bien vous n'avez pas le bon le bateau d'autres la biso azaki awa atletaka batu mais si koyo coronavirus eleki alobi le côté ba docteur ngo baluka monga mbongo ndenge nini tokosunga te botika koloba biloba loba pour le gobi malade c'est l'esprit on peut malade c'est l'esprit ezali esprit ezali invisible mais ezali visible ne ko benga esprit hémorroïde et ça c'est que nous benga on traiter qui se benga l'esprit wana ce coronavirus ngai na totambusa mokili te mutu azotambusa mokili ezali gouvernement mutu azotambusa mokili ya Angola si ngai etanke part na ngai ndenge bolandaka ngai na bapublicité na batémoignage nalakisaka batémoignage oyo ezalaka vrai bato bazobota na benganaka milimo wana mpe nazotraite bato na nzoto bazobika mais ntango coronavirus eye na maladi oyo mosusu mpe eye nyonso oyo eza nango eloko te liboso na ngai mpo nazala nzambe oyo azali yawe azali invisible na kati ya possibilité ya kochange oyo ezali invisible mpe koma mpe visible mpe ezwa mpe traitement visibilité mpe ezwa mpe guérison. Alors ntango ngai nakei na ministère ya saudi mpo nayokaki bamisusu balekaki na nzela ya tv balobiki maladi wana ezali na traitement te mais naye komona na nzela ya Madagascar moi docteur moko boye oyo asalaka mwa barecherche na ye oui asalaka mwa barecherche na ye abimisi kisi mpe esungi mwa quelques-uns oyo mpe bato mosusu mpe balimi yango mais na ye moni ke bino kobengi ye nganga te.
pourtant on appelle na traitaka bato a bato mingi babenga nganga bobengi nganga te pona nini po abimise bino publicité te po asalaki dans liboso publicité te publicité na ya monene yango wana ye alakisi oyo azali eza ba recherche biso pe na ba recherche oyo etant que tozali na kati ya mboka na biso Angola po toza bangolais toloba lingala toza bangolais moto akobenga biso na mboko aza te po towana bana watobota o ntango tobandaka mosala oyo tozwaki bamenace ya bato oyo bobini boyebi bango baza liboso yango mona linga su babenganga su papa te mpo namoni ke bapapa ya lokuta bazali oyo bazolinga peuple angolais ayeba te source ya médecine naturelle lelo awa tozali na palanka tozali na imbondere oyo ezali pouvoir ya Angola oyo bakoko na biso balakisa biso nzete ndenge tokoki kotraite ntango nazolobaki oyo nzambe apo bakoko na biso bayebaki nzambe yango mpe bando répondre mpo na bango bakoko na biso mutu balakisa biso mosala oyo nga jamais nakoki kotikala nakoma liboso mpona bana kodefendre na bana koboya ke yo kisi ezali te au moment oyo soki nalobi ke kisi eza te seke nga na anganga mpo banganga nde bazalaka na limite bapapa nde bazalaka na limite mais nga naza docteur Alphonse Lumanga bien appelé mien savon noir maladie moko te oyo ezali limité liboso na ngai tant que nga naza na Yahweh jamais na mayelo nzambe apesanga papier oyo olakisa ngai papier nini me simbaki papier oyo ezolakisa biso ke ngai soki lelo bakolobaki babi o docteur wana alakisaka batémoignage ebelebele coronavirus mpe eleki awa mpe alobi eloko te yango oyo papier oyo mokanda oyo cameraman ezolanga bien yango nde mutu nakendaki na ministère ya Saoudi botala makambo nakomaki yango oyo babetaki kashe na bango likolo na nsima wana na nsima ya papier oyo bapesi nga réponse oyo bapesaki nga balobi na nga ke nazela bandimi réponse yango oyo eza ya ministère ya santé ya Angola kuna okende koyebisa bango nini nakende koyebisa bango bien nalobi na bango ke na kosungama oyo nzambe asunga ngai na bino bosunga biso mpe biso mpe tosunga biso tozwela peuple solution na nzela ya maladi oyo yango oyo bapesaki nga réponse sikoyo nakoforce gouvernement na bino bango bobenga nga lelo non nga naotambusa mboka te po biso tozali bato ya peuple toza bato ya gouvernement tolingaka mboka na biso Angola évolue etanke tozali na palanka mpe tozali na imbondere oyo ezali matiti ezali nzete eza racine esengeli todefendre ndenge bapays mosusu ezodefendre na comprendre ke okendeki ba leta esi bango yuza na kisi ya coronavirus nalobi na bango naza na kisi ya coronavirus na kotraite coronavirus ekosila ti sikoyo babengi nga te ça fait pas ezali le combien total la date na awa ezali le combien ezali le 7 avril le 7 avril oyo matango ebandi mars ngai deya nasi nakendaki mpo bato ebele balekaki na te mpe balobi ke ote biso toza na coronavirus balekaki epa gouvernement te docteur s'il vous plaît toki malemi pas toza nao malemi papa bamindele batie plus de 12 milliards de dollars pour la recherche eza mbongo docteur ce qu'on est dit docteur na fond nini na mbongo nyonso recherche ya kisi ya coronavirus mpe na balaboratoire nini oyo découvre bagrand laboratoire eza na poto ya laboratoire ya solo baza na mina bamindele kuna batie mpe mbongo mpo na recherche docteur avec quel laboratoire oyo osala recherche ya kisi oyo David ntango abetaki Goliath akotaki na ekole nini yango ya classe oyo ya bitumba oyo mpo babeta Goliath ezalaki Yesu Kristo te na nzambe na ye oyo amonanaka te amonanaki oyo eza mama science eza médecine oui eza médecine yebisangaka na eloko nyonso ntango nzambe azali te elingi olobaki récite ezali te ngai nakoki kolinga jamais eloko moko boye ekelamu mpo ebundisa elakisa makasi nango liboso ya mokelami ya nzambe nango akelanga jamais nga na côté science te nga na côté recherche na sala ya ba recherche kala soki bato oyo babimi balobi ke bazwi coronavirus bazwi kisi nango sikoyo ngai nazwa kisi ya prostate oyo baga debisete na sina bikisa prostate ndele andima kisi oyo docteur Munyenge azwi oyo azwi na Madagascar poni mundele azoba kovalide yango mpona nini mundele alingi konima kisi wana te oyo amemesa mpo kondima mpwani babiki boza na Afrique laboratoire makasi eza te na Afrique boza na fond nini wana mafination nini yango bazoba kovalide kisi wana wana eza makama mindele omoni problème ya biso ezali ya l'Afrique est le berceau de l'humanité c'est la source là où Dieu a créé l'homme premier l'homme c'est ici en Afrique
et beaucoup de richesses oyo ezali awa oyo esungaka mboka na niveau ya santé libanda. Les blancs bazala juste pour les autres on a traité prostate maladie au bango bakita ngote. Mais nous nous sommes impossible. Non, impossible parce que je crois à Dieu au azali possible na invisibilité au azali à mon anaka. Qu'est-ce qui fait que l'État a considéré médecine traditionnelle à Angola? Oh, bah tu n'as pas mot hein. Selon il y a quelque chose qui peut empêcher. Oh, selon nga ina kolo ba ke eza bato o ba bandaki musala oyo ba moni mutu bazali ko empêcher gouvernement à s'appliquer na makambo ya mboka. Po ba misusu mingi baleki na batepe balobi ke biso toketaka te o baketaka bato mosusu ya bamaladi ba épreuve eza te. Gouvernement il faut tambola na baépreuve nani yango azopesa ye mokanda ya médecine naturelle oyo aza na baépreuve te. Baépreuve il faut ezala palpable. Yo tetaka prostate wapi mutu apostate yeyo. Yo tetaka moroidi wapi mutu ngana za généraliste na tetaka ba maladie ebele na zaya na ngolais. Naza Angola, naza Angolais, na lobaka lingala po eza mboka na biso lobaka lingala toza ba regresandu tolongwa na Congo to ya awa. Soki na kepe na Congo na koloba lingala naza volontaire po Afrique ezali mboka na ngai. Nazotombola Afrique kaka nazotombola lokumu ya Angola te kaka mais nazotombola lokumu ya Afrique mobimba. Pe na monde na tela ba africain ne subazali. Tant que moni ba témoignage nanga ba loba ke docteur wa kendaki te pona nini gouvernement zo ki était nazoye baté qu'est-ce qui ne va pas papa pona biso soki bozolanda biso nzambe azo lokumu po biso to sambela rapona bino gouvernement to sambela rapona yo premier président na biso ozali oyo même ya kende to bonai ko sambela pona bino e bino nyoso to sambela rapona bino po bible nzamba ebisa biso to sambela pona bino po bokonzi e utaka e pa nzambe ne mutu acha bino wana. Tant que tu sabino te to sanzambe te yango lokwa to sarabino pe to lingi ke mboka na biso ekende bien bato bozoka lingala boyebisa mboka na biso ke il faut ekende bien ba jeune bazali belé pour na travailler na médecine traditionnelle naturelle na zolo ba bien mutu na mutu azo mériter l'ouvrier mérite son salaire mutu na mutu azo mériter musa oya salaka na lobi ebele bolimbisa ngai. Sur côté na betsa ki libako bolimbisanga mais na lobi ete toza pour l'intérêt à peuple angolais toza awa pour l'intérêt à peuple africain peu intérêt à peuple et à monde. Mesdames et messieurs, c'est incroyable. Et là que c'est pas que le 7 avril le docteur Alphonse Romain a kendaki na gouvernement na ministère de la santé à Saoudi à côté de la lettre qui est capable à traiter coronavirus. Et Dieu merci bah répondant qui est la lettre pour essayer Azela bah jusque là on va bengier. Ce qui nous déjà a signé coronavirus à traiter bon madame Kimiki. Trop parce que la nation a une mission un monde de la fête sur les alliés par rapport à coronavirus par rapport à Makam le cas autour de malade Por favor, você nosso pai, você nosso presidente, ver ainda essa situação porque tem alguns países africanos que eles conseguiram pelo menos medicamento, mas nós também temos a bandeira de Angola que é palanca e imbondeiro que mostra que temos o poder do nosso avô que nos ensinar que podemos ajudar o nosso povo. É por isso, por favor, com toda pessoa que está, toda pessoa que está a me seguir, muito obrigado com a resposta do nosso presidente e o governo de Angola. Na message não na ningara pe bato wata be mission oyo mutu mo na relation par ko IDP a comme ce message pour le très important. Message on a lobi boyo na sina le cas déjà na ministère de la santé. Le cas déjà à partir du 7 avril pe na kindaki na tikaki carte na ngai ba pesa nga pe réponse métier siko ba benga raté. Alors, ba pays mususu africain oyo basi bazui toza ba information bazui pe kisi oyo sunga pe na ndenge ya Afrique. Biso kisi na biso ko sunga na ndenge ya Afrique te ko sunga na ndenge ya monde ngamu tunazo garantir vraiment. Alors, na batu nyonso oyo bazali ba konzi s'il vous plaît na ndenge ya respect to pe sarabino etant que bino boza ba konzi na biso toza ba simple docteur toye pona lisungi pe ya mboka nzambe mutatinda biso na nzela ya ko kolakisama oyo bakoko na biso na mboka na biso Angola
En tout cas, beaucoup mis un message oyo, to bondeli bino, to zana besoin li sungi ya ko sunga peuple na biso po peuple na biso allo mona kati ya minyololo oyo pe li bote na Nzambe. Ya onka to koloba na ministère de la santé, na président de la République, na biso oyo to respectaka mingi. Merci, nous sommes pratiquement à la fin de notre émission Les sons de la trompette. Émission habituellement qui le docteur Alphonse Lumanga wazaki na deux facettes le lokola mosala na Nzambe pe lokola docteur. Ye a confirmé biso que aza na kisi ya coronavirus. Ce qui message oyo et comme libino ba autorité ya mboka bozanga te ko benga na ba numéro oyo za affiché wana za ba numéro ya contact ya centre Papa Alphonse Lumanga. Et pour nangai na commune Suka na kozanga te ko remercier réalisateur de l'émission oyo azali sima blilingi la PCMO temingi Christian Kibangu o asali ke émission oyo ekoma na ndaku ti esika bozali. La remercier pe chef nanga mon patron qui sat Agbada Mandese Makasi na coordination pe ya Touch Malambole ya Printemps TV. Pour moi votre humble serviteur Prince Mavambo, je vous dis ciao et on se retrouve la semaine prochaine à la même heure et à la même chaîne. Au revoir.